Tokotanga mokanda ya loyebo na Dawidi lisusu Psaume. Psaume chapitre 34 versets 12 à 15. Psaume chapitre 34 versets 12 à 15. Petuzui mokanda ya Jean. Jean chapitre 6 versets 52 à 54. Toboleka na 60 et Petuzui na 69. Tozongili tokotanga mokanda ya Jean chapitre 6 versets 52 à 54. Petoleki na 60 et Tozongili na 69. Soko tozui na mokanda ya loyepo na Dawidi to psaume etangi ezali boye na kombo na tata ya mwana mpe molimo santo. Venez les enfants, écoutez-moi. Je vais vous apprendre à honorer le Seigneur. Si quelqu'un aime la vie et il désire vivre heureux, il doit se garder de médire, se garder de mentir, s'écarter du mal, pratiquer le bien et rechercher la paix avec persévérance. Toliki bongo na mokanda ya Jean chapitre 6 verset 52 à 54. Mokanda yango ebongaki na biso vraiment totanga yango mopimba soko tozongi na bandako tozwa yango ebandeli kino suka eza na mwa makambo minene kuna Nzambe alobi koloba na biso mais totire mwa bisiko ezali très important tokokosola mokona lelo. Moto na mokanda elobi na biso Jésus le pain de vie. Soko tozwi etangeli ezali boye na kombo na tata ya mwana mpe molimo santo. Là-dessus, les Juifs discutaient vivement entre eux. Comment cet homme peut-il donner sa chair à manger? Demandait-il. Jésus leur dit, oui, je vous le déclare, c'est la vérité. Si vous ne mangez pas la chair du Fils de l'homme, et si vous ne buvez pas de son sang, vous n'aurez pas la vie en vous. Toliki na verset 60, Tokosuka na 69. Et dans les années, boy na komona tata ya mwana pe molimo santo. Après avoir attendu Jésus, beaucoup de ses disciples dirent, là il exagère. Comment admettre un tel discours? Jésus s'aperçut que ses disciples les critiquaient à ce sujet. C'est pourquoi il leur dit, voilà, cela vous choque-t-il? Qu'arrivera-t-il alors si vous voyez le Fils de l'homme monter là où il était auparavant? C'est l'Esprit de Dieu qui donne la vie. L'homme seul n'aboutit à rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit de vie. Mais quelqu'un parmi vous ne croit pas. En effet, Jésus savait depuis le commencement qui était celui qui ne croyait pas. Et il savait qui allait lui trahir. Il ajouta, voilà pourquoi je vous dis, c'est pourquoi je vous ai dit que personne ne peut venir à moi si le Père ne lui a pas choisi. Dès lors, beaucoup de ses disciples retirèrent et cessèrent d'aller avec lui. Jésus demanda alors aux 12 disciples, voulez-vous partir vous aussi? Simon-Pierre lui répondit, Seigneur, à qui irons-nous? Tu as la parole qui donne la vie éternelle. Amen. Na koko na tata ya mwana pe molimo santo. Nzambe ba tata pe bakoko na biso Nzambe azalaki pe akozala. Nzambe akovanda kesika na bayo bakolela Nzambe mookeli babola. Na tina bolimo pe bawana ndi mai komona lepai na biso bato pamba pe biloko tozangi tina. Obombaka likambo mwe pa na bato na mai pe bato na bozwi.
Papa soko yo ndimaka biso to yeba komona watata Simon Kimbangu yeza yango ezalaka na tina kaka tozwa lobiko. Yango wana tolakisi elembo oyo totiki bandako toyina kati na esika oyo. Papa soko toyina kati na esika oyo ezali kaka na likanisi moko tolingi tobika yango wana toyei koyoka makambo bokonzi na yo. Eponani epai na ngambo ombu na yo eloko ezangi ntina. Zoba ya moto elongo pamba liboso ya baninga pote na tele bana kwa kotatola likambo na yo. Nzambe amona tuna kubanga na kati na molimo na ngai. Pamba tena zali sembo te pona koloba likambo ebungisami. Mosala na yo ezali peto ebongi na biso tozala peto kasi totonda masumo. Nzambe batata pe bakoko na biso yoke na biso kaka mawa. Selanga mungu na ndenge oselaka yoso na tango na kala. Wana ya zalaka na bilamba na kopasuka tele makali boso ya bato. Yo kitisaka mwanzo na likolo yake kolongola na baye basuki opesi bilamba na kembo. Nzambe ya mwa kitama ya bokonzi na yo pote zo esika na kati na mitema ya bana na yo. Bayoka yango babongo na bala ngamba ko bikisa bapamba te mokolo mosusu ezali kozela biso. Zana biso ute badelikino suka na komona tata ya mwana pe molio mosantu. Amen. Na komo ya tata ya mwana pe molio mosantu bandeko na ngaba tata pe ba mama to komi na tango e boye to ko tanga likambo na Nzambe to to ko solo na makambo Nzambe ko pesa biso kokona lelo. Likebi sekebi samaka na bato na kala. Yohani Mobatizi na kati na lisobe ya telemi azali kobelela. Bobongisa koya na kolo bobongwana. Bobongisa nzela na kolo bobongwana. Pamba te Nzambe azali koya. Bayina koseka basekaki. Baya kotiola mo Yohani Mobatizi batiolaki. Bayo pe bazaki na lokuta na kati na kondima na bango ndenge mama na biso ateki to mokoleleki ngiayengeleki kuna na Paris batondaki na lokuta na kati na kondima na bango bayaki babimonisi epai Yohani Mobatizi ete biso tobongwani kasi lokola yazaki na liso ya Nzambe alobi na bango libota na nyoka nani alakisi bino kokima kanda na Nzambe papa te bango babongwanaki na solo te. Koko na biso Noa papa tango alexi biso film ya Noé abengi bato na kati na mokili biboya Nzambe ali kosala likambo alobi na ngai ngokoma mokili solo ne bandi bato nyonso balandaki Noa mingi bayaki pe ya Noa basalaki na ye mosala elongo kasi lokuta tango okoti na kati na kondima ya moto bato balobi ezalaka kaka boye makambo tuuti oyoka yango kaka bakoko na biso balobi na biso ezalaka kaka boye Noa kino ntango nini ye Nzambe akosala likambo koyimayima ye na kati na mitema ya bato bazongi nsima balobi Noa tikala yo na libota na osala likambo akei mosika mosala oyo Nzambe apesaki ye esili abengi bango bandeko boya likambo te ata bosalaki na nga mosala te boya quand même kokota papa te Nzambe alingi bino alingi bobongo na pote boko kobikisama bato baseki kokebisa moi kebisamaka na bato na kala yango na butu mpe moi bazali kokebisa ngai na yo tata mpe mama tobongwana tokeba Nzambe alingi kosala likambo toyebi ngonga te toyebi ntango te biso mpe tolobi kaka ndenge bato na kala balobaki ezalaka kaka boye baninga ezalaka kaka boye te lelo ezali mokolo mosusu lobi ezali mokolo mosusu mokolo kuna kozala mokolo mosusu tomotala na ngambo bayo balongi te bazali kosima motema balobi makambo balobaka na biso na bokondi na Nzambe tosimaka yango malamu te lelo biso tozali na pasi kalakala bamuta mutu na biso na kati na ngoma bayebaka nzembo moko soko mibale misato bazali na kopesa ngai yano na nzembo oyo Ngunga Nzambi muboka wena tuluka Ngunga Nzambi muboka wena tuluka Kuzumutuka kinwani na Haleluya Haleluya tuluka Kuzumutuka kinwani na Ngunga ya Nzambi zali kobeta Nzambe alingi kosala likambo na kati na mokili kokebisa baka na bato na kala tomongisa nzela pamba te koya na Nzambe ezali koya Nzambe akosala likambo na kati na mokili baninga
ezali licécité ezali kamona solo bande on akaba tata pe mama tango na tele makana kati na esika oyo ezala na ngai pasi tango nyonso ndenge na bolobaka pona banda koloba likambo na nzambe na kati na esika oyo soki na bandi te koloba ete tozali bapaya na kati na mokili pamba te likambo yango ezali licécité mokolo mosusu kokomela biso ekozala ngai ekozala yo tate ekozala yo mama olali bana bazali kolela bandeko bazali kolela otiki mokili ozongi epai ya moto atindaki yo na kati na mokili tokokoma ndenge nini tozali kolia tozali komela tobozana te ete mokolo mosusu ezali oyo atindaka biso na kati na mokili akobenga biso tobanga nzambe pamba te nzambe alingi biso ntango oyo tozali kokebisama tobongona tolanda nzambe mpo te tokobikisama na komona tata ya mwana ape molio mosantu tokoti na masolo na biso tokosola moko na lelo totangaki na lobe na Dawidi to Psaume chapitre 17 verset 1 à 5 kuna David alobi na biso likambo David azali kobondela nzambe alobi likambo alobi na biso ete tango boyenga nazali kobela yo nzambe yaka koyoka libondeli na ngai etumbu na ngai kouta kaka epai na yo na mabe soko nga nasali mabe kasi tala likambo David alobi na kati na sikola kuna na kati na mokanda na ye alobi na biso na butu tango yo olekaki mpona kotala molimo na ngai okuti nga na likambo te tango yo olekaki mpona kotala ngai okuti nga ata na likambo te otali lelo oyo biso ngai na yo mokolo na lelo ezali mokolo na yenga ezali mpe mokolo monene mpona biso baye mingi tobondeli tosengi nzambe makambo oyo biso tokutungisaka biso na kati na bomoi na biso baya kobenga babengi baya kosenga makambo minene basengi kasi motuna etuli biso na kati na mokanda oyo David ntango ye abelelaki nkolo Yesu Kristo tata nzambe mpo tata molio mosantu alobi ete libondeli na ngai ezali kolonga na motema oyo ezali sembo abangi te azwi odasi wana aloba liboso na nzambe alobi ete ntango yo olekaki na butu mpona kotala ngai okuti ngai sembo okuti likambo te papa okuti likambo te oyo ekokopamela ngai na yo tosengi butu mobiba ngai na yo tolobi ete lelo likolo ekofungwamaka ndenge bapapa balobaka na biso bapapa bakosi biso te na mikolo ya bule boye ya so likolo ekofungwamaka kasi ntango biso tofungamaki mpona kosenga likambo epai ya nzambe ekuti biso na position nini tozali capable ya koloba na nzambe ete yaka kotala molimo na ngai yaka kotala ngai na butu likambo oyo kokotumisa ngai ezali te likambo oyo kokopamela ngai ezali te na kati na bomoi na ngai ekuti biso ndenge nini mokolo na lelo pamba te ezali mokolo na bule soki ekuti biso na makambo na kati na mitema soki ekuti biso na kozanga molimo na kati na mitema soki ekuti biso na kofungama na kati na mitema soki ekuti biso na masumu ndenge na kati na mitema tosepela te ete nzambe apesi biso mapamboli toyebaki nsima nango pasi mpe bolele ezali pamba te toyebi mokolo yango kasi tosali na yango nini ndenge bapapa batindaka batunaka biso otali kasi mpo ete tozala kapable ya koloba likambo ete nzambe ayoka biso tozala kapable ya kosenga epai ya tata nzambe na ndenge ndeko na biso David asengaki na kobanga te alobi ete yaka na ntango nyonso kotala molimo na ngai okuta ngai nazali sembo ebongi na biso totosa mibeko oyo toti kotanga na kati na mokanda na nzambe mibeko yango ezali eloko nini tofindakisa ndenge na kati na esika oyo motei nyonso aleki na kati na esika oyo apesi ndakisa ya mobeko soko yango ezali eloko nini kasi ndenge nalobaka mokolo eleki na matei nateyaka na moko kuna na Paris papa Fumalomo ye moko ntango asoli na bandeko na Kisangani ameki kotalisa bango mobeko soki ezali eloko nini papa aza kosola bandeko na Kisangani aza kotala bato baza koleka baza kokota na lopango baza koleka
Tant que je suis malheureux, mais bande. Tant que je suis ensemble là, tu as comme on a baza ko wuta ko baleki bo ba wuti bo baza ko zonga ko. Pona ni bato na baza ko leka. Bato bavandi kinya. Papa pese ya na lobi soko bato bazali ko leka biso ko biso za ko ensemble la bango bazali ko leka. Papa te biso to kanyi lopango na biso te. Lopango na biso ezali polele. Ya mwana bato bazali ko leka. Akei mosika ye kolona bango lobi mondini. Yeba ete mobeko zali lokola lopango. Soko nganya ko kanga lopango na ete akotika mabe nyonso ko te sika nyonso ko leka na kati na bomoi na ye. Osali mobeko. Mobeko zali likambo monene ko tombola moto. Mobeko zali likambo ko pesa moto nguya. Mobeko zali likambo ko pusa moto pembeni na Nzambe. Kasi biso tosili yango ndenge nini? Biso totamoli ndenge nini? Tango nyonso topemi lisumu na kati na biso. E yango wana eposi biso kosika na Nzambe. Otali. Yango wana tozali lisusu capable te. Toloba likambo mokonzi David alobaki na Nzambe. Leka na butu Nzambe na ngai yaka kotala. Okokuta likambo te okokopambola molimo na ngai. Kasi biso tosali ndenge mosusu. Totaboli na lisumu baninga. Lisumu ezali likambo ya pasi yo kopusaka moto mosika na Nzambe. Lisumu ezali likambo ya pasi oyo atoti mabongo na se. Okondela tata Nzambe koyo sika molio mosantu akotika la koyoka yo te. Lisumu ezali likambo kochaka moto mosika na Nzambe. Ya mwana bandeko na ngaba tata pe ba mama. Nzambe ayebi tina oyo yapesa kitso mobeko totanga ka butu pe moi. Pole tozala pembeni na ye. Mono ya mona nzila ya sikila katiba ya bwezelendo yo mundongesela zali pumbulu itatangizidi kivutula esumwe otali lisumu meni na kopesa kwa moto somo kweta kusala liboso na Nzambe kile esambukutu vongu wakyokwe etandaza kudompuluza esumwe eonge akwelindenda tokopusa liboso ya Nzambe ndenge nini soko totamoli malamu te kuwakyokwe etandaza kudompuluza kese kingi ya mwenenge buya sadini satana mono ya banza malupuluzu kinga mauma kuvidisa esumwe eonge akwelindenda kolwaki tokokoma liboso ya Nzambe ndenge nini tokoloba likambo ndenge nini po ete Nzambe ayoka biso pamba te totoni na lisumu ezali likambo ya pasi baninga esumwe eonge akwelindenda kolwakile esambukutu voku wakyokwe mukenda za kudompuluza utali lisumu ndenge ekotiaka moto mosika na Nzambe bandeko nanga batata pe ba mama lisumu ezali likambo malamu te ya mwana Nzambe apesi biso makambo na kati na mokanda na ye totali yango na kati na mokanda na lobi na Davidi top Somme 34 Nzambe alakisi biso ndenge nini tokokumisa ye Nzambe alakisi biso ndenge nini tokobelema pembeni na ye pamba te Nzambe apesi moto mobeko ezali mpona contrainte te ezali mpona bolamu na biso tata pe mama moto atamboli na bobangi na Nzambe ndenge nini ya kokozala bolamu na kati na mokili ya mwana totangi na kati na mokanda loyebo na Davidi akakisi biso ndenge nini tokomemi ya Nzambe ndenge nini soko topusani pembeni ya Nzambe ndenge nini soko tosali malamu liboso na Nzambe bomoi na biso ekobonga tozonge lisusu kotanga na kati na mokanda na biso ya Psaume 34 verset 12 balobi na biso boye venez mes enfants écoutez-moi. Je vais vous apprendre à honorer le Seigneur.
Si quelqu'un aime la vie et si quelqu'un désire vivre heureux, Nzambe azali bolingo. Tozali koluka ndenge toko aussi ça passe na kati na bomoi na biso. Nyonso zali na kati na mokanda na Nzambe. Nzambe alobi na biso moto soko alingi bomoi na ye. Nzambe alobi na biso soko moto alingi atambola malamu aza na malamu aza na esengo na kati na bomoi na ye. Tala eloko ya koyi kosala. Si quelqu'un aime la vie et si quelqu'un désire vivre heureux, il doit se garder de médire. Au-delà. Se garder de mentir. S'écarter du mal, pratiquer le bien et chercher la paix avec persévérance. Formule mot très simple. Nzambe alobi moto soko liota mona malamu za neseko na kati na bomoino na kati na mokili. Tika koloba mabe pona baninga. Tika lokuta. Longo na mabe tambola na malamu. Pe luka kimia na bokasi nyonso. Wana bomoino bozala malamu kasi tozali kolinga butu pe moi pasi na biso isilite ndenge nini. Nzambe aliki biso baninga. Nzambe aliki biso baninga. Maema so biso tozali kotungisama na yango. Nzambe asapesi biso nzela ndenge tokosala po totoka kobikisama. Kobika na biso zali na maboko na biso. Kobeba na biso zali kaka na maboko na biso. Otani. Nzambe aliki lokuta te. Surtout lokuta oyo kozalaka na kati na kondima na moto. Amimoni si na miso na bato ete yazali mondimi. Kasi na kati na ezali ya kopola. Otani. Ndenge totanga kia ngone ebande ndenge na lobaki na ebandeli awa Yohani Mobatisi alobi na bato na kala bango balakisi kilekizali malamu te bakobongwani baye kozwa batisimo epai na Yohani Mobatisi kasi alobi na bango bolongwa liboto na nyoka nani alatiki na kokima na kanda na Nzambe pamba te bango babongwanaki na solo te kasi biso toyoki makambo minene oyo Nzambe tata kolo Yesu Kristo tata Molimo Mosantu apesi biso bateyi biso mobeko ndenge yango nyonso ekoki. Kasi tosini ya ndenge nini tokozala capable ya koloba likambo oyo mokonzi David alobaki na tata Nzambe ete libondeli na ngai ezali kolongwa na kati na motema oyo ezali sembo mpe na butu ntango yo olekaki mpo na kotala ngai okuti likambo te oyo kokopamela. Nani azali capable ya koloba likambo liboso na Nzambe moko na lelo? Nani? Soki azali Nzambe akomisama kasi soki azali te tango yango epesa pe biso bandila tata pe mama toluka nzela toko kobongo na tocha makambo oyo tozali koyoka na application po ete Nzambe ayoka biso mawa akwa kobikisa biso. Tondabaki na mokanda ya Yohani makambo tozi na kati na mokanda na Yohani ezali makambo moko ezali na portée moko spirituelle makasi. Soko Nzambe asosolisi yo te to Nzambe moko alakisi yo makambo totangi na kati na mokanda ya Yohani ntango oyo boye ekozala pasi pamba te kolo Yesu Kristo ye moko ntango alobi likambo yango ayaki kopesa limonga yango pamba te tungisaki kondima ya bato. Likambo yango ezali nini? Kolo Yesu Kristo na mokili na bayuda ye azali kote avandi na kati na synagogue na Capernaum. Kote azali kote ya likambo na Nzambe azali kote ya likambo na Nzambe aye kobimisa likambo. Alobi na bayakala alobi oyo ya kolia nzoto na ngai te pe akomela makila na ngai te akokota na bokonzi na Nzambe te to pe akobika te. La likambo wana etungisi bato. Banganga Nzambe minene bazongisima bafandi babi mais moi non ya charpentier makamuni aza kobimisa na mokondo na monoko na ye nayebi te boyoki malamu to boyoki malamu te. Yesu olobi nini? Nalobi na bino soko bolenzi nzoto na ngai te bomeli makila na ngai te bokobika te. Abime liboma likamoni oza koloba na biso po toza koyeba lisusu te tozwa nzoto na yo makila na yo biso tolia yango
So to le wote to kobika ta bien, so ko le wote ko kobika te. Ah. Likabo etambu siko ndima ya banganga nzambe minene babia te moto yo. To kanisa za likambo susu la moto na ye. Biso to lia nzoto na yo to mela makila na yo. Elo ko ndima zo ko la kisa biso ko. Wana banganga nzambe minene. Likambo ya mwe kititi na baye ko lina yo bazaki na ye sika moko. Bayo bamoni mibeka musi minene wasali na miso na bango. Alexi bango makamundenge na ndenge bokonzi ya tata na ye. Kasi ko ima pe kote pa ina baye ko. Bakita misi mito bango na bango balobi ah tata. Oyoki makamu moto alobi na biso kuna. Biso to lia pe to mela makila na ye to lia nzoto na pe to mela makila na ye. Soko to lia wote to melia wote to kobika te boyoki. Ya bien oui, n'a pas la yoki, mais non. Ma seigneur est koti kolima est koti le kuta na kati na bango. Ko ima ye. Balobi ate, wana komi ko exagérer. Yesu na bonzabe na yoki bango akusa ne pe ba ko na bazali. Alobi bino pe bo ini ya solo. Makambo nyonso bino bomoni epai na ngabo limité na bino pe boyimi pona lobi bolia nzoto na ngape bomela makila na ngabo yimi kasi ozala ndenge ni ntango komona nga naza komata na bokonzi ya tata na ngai ekozala ndenge nini bokondima to bokondima te aye kopesa bango ndimo ya likambo ya alobi likambo nga nalobi na bino ezali na kati na molimo mpenza na molimo soko molimo sosolution te koyeba likambo nga nalobi te mpe ekobakisa likambo alobi na bango ya solo na kati na bino ndenge bozali ya soko tasa na ngai ponaki bino te bokova na kati na esika oyo te moto na ye moko kokoka te moto po atika ezali kaka mawa ya nzambe abaluki epai ya bato mosusu bawana bayimaki ntango esali boye epesi bango kanda babi no makambo moto aza koloba na biso ebongi lisusu te basimbi nzela bakei banda mokolo wana balandaka lisokolo Yesu Kristo te pamba te makambo alobaki na bango eleki pasi mingi mpe eleki nguya mingi amatisaki bango na molimo makasi moyeba discerner likambo nzambe alobaki na bango ezali te basimbi nzela bakei kolo Yesu Kristo abongwani epai ya zomi na mie balo bango batikalaki atali bango na mawa nyonso alobi bino mpe bolingi kokende lokola bango nasepelaki mingi na réponse oyo Yohane Mobatisi apesaki Pierre apesaki kolo Yesu Kristo s'il vous plaît tala liloba na ntina kolo Yesu Kristo atuni bango alobi bino mpe bolingi kolanda zomi bao bakei bino biso na mibale botikali nanga bolingi kolanda bango bokende mpe lokola kasi Pierre na boyebi nyonso na bombai ya nzambe mpe na molimo na nzambe lokola azalaki na molimo na nzambe ntango wana akusani epai ya kolo Yesu Kristo alobi papa biso tokokende wapi toza na esika mosusu oyo okende te pamba te toyebi ete makambo na bomoi mpe kobikisama ezali epai na yo otali bango batikalaki na kolo Yesu Kristo bakangama likambo na bango kilosuka kasi esili te kati na bango Yuda azalaki soko totali na kati na mokanda na nzambe babeli na biso kolo Yesu Kristo ayebaki uta na ebandeli ete ezalaki na moto ya koboya kondima ata kozomi na mibale bango batikalaki kasi na kati na bango moto azalaki kondima azalaki kaka tokangi mwa parenthèse moke nzoto mpe makila ya kolo Yesu Kristo biso baso toyebi ntango tobandaki komela communion moto bazali awa banganga nzambe minene bazali awa toyebi sévérité nini oyo papa azalaki nango mpona likambo tobengi communion yo mondimi kweyisa communion na miso ya papa bongo mona ndenge nini papa asilikaka yo nganga nzambe néglige likambo ya communion bongo mona ndenge nini papa atobokaka epe soki par mégarde communion ekweyi na mabele okotala ndenge nini papa kosala cérémonie makasi mpo na likambo wana communion ekweyi na mabele akoya wana asambeli asali cérémonie mpona kopesa lokumu na nzoto mpe bakila ya kolo Yesu Kristo kasi par alliance tolanda balamba ndeko na batata mpe bamama kopesa lokumu na nzoto mpe bakila ya kolo Yesu Kristo kasi par alliance papa te kolo Yesu Kristo alobaki ete bosalaka mpona kokanisa ngai
Tant que nous avons pesi à mon abaye ko dinaye. Quand azo mina mi balé ba mon balé qui nzoto pe makila. To lo bani ba to nyoso batika la kata mokili ba ba kobika te. To pesi lo kumu na nzoto pe makila ya kolo Yesu Kristo par alliance. Biso nyoso to meli communion la kata na esika to lo bite to longola communion mokolo nzambe ko linga la kata ngoma na biso ndenge to vandi ya communion ko zonga kaka. Pamba te to komela ngote na makambo nyoso za kolika. To pesi ya molo kumu pamba te to yebete za nzoto pe makila ya kolo Yesu Kristo na zonga ni susu kasi par alliance. To memi yango. To bangi te kopo yo na jamelaki liboso. Basukoli yango ba kopesa moto mosusu ameli. To bangi te maboko ya nganga nzambe azali kopesa nga communion ezali malamu ezali ya kobeba biso nyonso to meli yango na sembo nyonso pe to pesi yango nguya pe to pesi yango lokumu pamba te ezali nzoto pe makila ya kolo Yesu Kristo kasi par alliance. Baninga likambo na nzambe soko nzambe asosolisi yo te ezali pasi. Totala makana na nzambe biso totangi boye bandeli kino soka tokomona makambo biso tozali kolapula kati na esika oyo. Lelo yo ngai na yo tozali kosambela awa tovai na kati na esika oyo mpona makila mpe nzoto ya kolo Yesu Kristo par consanguinité. Nzoto ya nzambe tata kolo tata molio mosantu. Baninga aloba na likambo mpe oyo ya kotosa otali esika lokuta ezali na kati na kondima na biso penza. Nazongi na mateya ndeko na nga mama famille neki na nga te ya biso moko na yenga nzambe apambola esika azali. Otali esika tozali na lokuta na kati na kondima na biso. Soko biso tokopesa lokumu na makila mpe nzoto ya kolo Yesu Kristo par alliance. Ebongo nzoto mpe makila ya kolo Yesu Kristo par consanguinité. Tosali yango nini balinga. Otali. Esika tozongi kolo Yesu Kristo alobi na biso likambo. Oya kolia makila na ngai te akomela makila na ngai te akolia nzoto na ngai te akobika te. Likambo bomi mokili yango wana. Oyo benganaka baye kolebele bapusanaka pembeni na kolo Yesu Kristo bakendaka yango oyo baninga. Likambo bomi makambo na kati na lingomba na biso yango oyo makila mpe nzoto ya kolo Yesu Kristo. Baninga balobi te bango makambo ni baza koloba na biso bapapa. Ok, moto beta mo lisusu na bana na bango. Toke ni kufuka mena lisusu bana na bango baleki ebele. Basi nzi na banki. Zomi na mibale otika na kati na esika o totini motuna. Ba papa batini biso motuna. Biso pe toni mokende lokola bango e. Otali. Kasi motuna maele na kati na esika o ya kopesa yano. Alobi ete makila pe nzoto ya kolo Yesu Kristo. Yo zali na bomoi. Biso to okende pa iwapi. Tozali koluka ba bière na kati na esika bato bapesa ki yano malamu pa na kolo Yesu Kristo. Ba moto tozali na bango posi na kati na esika oyo. Kasi to bosa na te na kati na banzo na mibale batikalaki moyuda azalaki na kati na bango. Suka ya yuda ezalaka nini akende komika masinga akufi. Papa te azalaki na lokuta na kati na kondima na ye. Amonisi na biso na bandinga na ye te ye pe azali mondimi. Kasi na sima nzoka azali mondimi te. Makila pe nzoto ya kolo Yesu Kristo. Nzambe alingi biso. Uta janvier nzambe alingi biso. Tala bolingo ya nzambe. Apesi biso nzoto pe makila manaye. Banda janvier tina décembre. Toza na privilège ya komona kokita ya nzoto pe makila ya kolo Yesu Kristo. Otani. Kasi tosali na yango nini. Azali nzambe na tongo akomi satana na butu. Azali nzambe na butu akomi satana na tongo. Soki alobi likambo esepeli sio ekei na bolingo na yo lobi papa azali nzambe. Kasi soki apeki sio likambo ekokosalisa yo kaka po toko kopikisama na kondima na yo kaka lobi te papa akomi satana. Totalaka kopo ya communion te lelo tokomi kotala kopo ya communion. Papa wana etapo na eza malamu te. Na okubenge mwana nzambe te akoloba nanga likambo nini yo ngana koyoka otani. Topesi lokumu na nzoto pe makila ya kolo Yesu Kristo par alliance. Tofukami tobibongisi kokusa na liboso na ngo tuza komipima totali tobi soko moto okoka te malamu to amela na communion te. Topesi ya valeur kasi nzoto pe kolo Yesu Kristo nzoto ya makila pe kolo Yesu makila nzoto pe makila ya kolo Yesu Kristo par alliance.
et par consanguinité, tout ça est un nini batata pe maman. To nika to yo kama loko bamalamu, soko papa lobi na biso makambo ekeina bolimo na biso bango bazali banzambe. Kasi so ekeina makambo susu, to bi bango bazali susu banzambe te baninga. Otali to zongi na likambo ko les qui sont bien na biso makati na kokana banzambe. Oyo akolia nzoto na ngai te, akomela makila na ngai te, akokota na kati na bokonzi na ngai te. Nani alinia kima? Nani alinia kima pamba te nzoto pe makila ya kolo ziso ya moyo kitimo kona lelo? Nani alinia kima lobiete lilobango leti makasi? Nani alobiete bango pe ba exagérer? Otani bayo bakokaki te basimbaki nzela bakini pamba te bayebaki makambo kokona na nzambe te. Kasi bakamamaki na likambo na bango bavandaki na likambo na bango kino suka bakangami na likambo na bango kine lelo tuza kotanga bango na kati na mokanda na nzambe. Naza kotala lisolo moko message moko papa apesi na bandeko na mokoto papa Simon le 13 alobi likambo moko alobi moto ya kote ya kaoli kamo na nzambe fosa na regard malamu envers ye. Pamba te oyebite mokolo nini nzambe akoloba likambo ekobima epai na ye po te bikisa bomoi na ye. Otali regard nini biso tozali nango na makila mpe nzoto ya kolo Yesu Kristo. Regard nini tozali nango na makila mpe nzoto ya nzambe tata kolo Yesu Kristo tata molio mosantu. Pamba te soko toli kolo Yesu Kristo ye azali nzambe ye azali tata azali mwana mpe tata molio mosantu. Otali bandeko na nga patata mpe bamama ntango kobongo na yango oyo tozela lobi te makambo ya mokonzi ya nzambe yango ezali koteya epai na biso kutu mpe moi. Tozela lobi te kobika na biso ezala lelo lobi toyebi te toyebi ntango te toyebi ngonga te. Nzambe aleki biso za koteya biso kutu mpe moi. Tala mikolo eleki nalobaka lisese moko na mboka Paris. Ezalaka penda lisese kasi ezali solo natangaki en internet. Na kasi na sina lobi yango mbala pe mbala. Po mbala ya mibale soki ya misatu na lobi likambo oyo na yebi lisusu te. Na bambonga kaka ya poto boye lokwa malili ekomi na ba Mont Blanc. Biso banso toyebi bato bakendeke komata na bangomba batambolaka na bikumba na bango baza komata. Na yebi te babengaka bango baalpiniste soki bazali. Bango tango na tango soki climat komi mwa na ndenge komi boye ba classe esali to na bangomba bamsu balinga komata mingi bangomba okende kotambola. Ezalaka na groupe moko ya ba jeune to na mwa moke likambo batata pe ba mama tango soki kopesa biso mwa mayele. Ezalaka na mwa groupe moko ya ba jeune bango bayokani babi bon biso pe tokende to na kangomba tokende kosala expédition na biso totala ni makambo nyingi kolekaka kuna. Bakangani mwa groupe na bango lokona makambo ngo za kaka na moto ngo kotambusa bango bazwi maître o akenda kuna mbala pe mbala babi bon yo mema biso yo na kisa biso nzela po tokende to matana ngomba totakola biso pe basimi nzela bakei bakomi mwa mosika penza kasi moto bale komema bango atali likolo loko ya sa kenda minga na bi esika otokomi malamu tovanda po ndenge naza komona mopepe makasi ekozala mwa ntango moke soko tobi tomata na ngomba tokokoma te biso nyonso tokokufa moto adeplace te biso nyonso tovanda na esika oyo tozela soko mopepe wana eleki bongo tokontinue voyage na biso tomata na ngomba tokende kosala makambo toza nango posa toyokani bango nyonso bavandi esika moko. Kasi esika bato bazalaka bato mituma kasi bazalaka te. Mwa elenge moko avandi ngai komona ngai ifo ekomama ngai ifo na sala exploit na kati ya mopepe wana ngai ifo na kende komata ngomba comme ça komona ngai kotambola na kati na mokili mobimba. Atali baninga bazalaki distrait azwi mikumba na ye asimi nzela akimi bandeko akeya bandeko komata ngomba na ndenge na ye. Akei na mobembo na yake mosika tiki pe bandeko mosika. Amati ngomba. Akomi mosika mopepo balobaki na bango ezali koya bavande sika moko
ezuye na katikati ya ngomba mo pepe makasi mo lili ekoti aza komona esika auti te aza komona esika aza kokende te asala ndenge nyonso abunda zongisa boye asuki mayele esuki ye malili eleki makasi akomi komona nzoto na ye komi kolinga esede me mwana oyo lokola azalaki na libota ya basantu balakisaki ye libondeli abi mama alobaki na ngai soki nakomi na situation difficile nameka kobondela abondeli na kati na motema na ye mongongo elobi na ye abi mwana nayoki libondeli na yo kaka esika ezali wana singa oyo osimbi banda kokita zonga esika yo outi mwana nayoki mongongo oyo naza koyoka eza mongongo to mopepe atuni olobi nini alobi ngai naza koloba na yo zonga esika outi bon nasala nano likambo balobi na ngai epo moto yango aza koloba na ngai mpe namoni ete tolanda malamu bandeko mwana wana abandi kokita akomi na katikati na esika moko singa esuki ameka boye singa eza kokende lisusu abi bandeko na kosala ndenge nini abonde lisusu na kati na motema na ye mongongo wana ezongi lisusu obi mwana esika okomi lokolo oza na mbeli bimisa mbeli na yo kata singa oyo ozali nango ozali kokanga yo wana okwea na mabele mwana atali esika aza kolinga okwea kolili aza komona te atali esika auti aza komona te kasi mongongo olobi na ye singa oyo ekangi yo wana kata yango mpo okwea na mabele otali esika totelemaka ntango nzambe alobi na biso likambo etuti kondima na biso te mwana alobi nakata singa nakwea na mabele esika ngo naza kolinga nakwea kutu naza komona te nga nakata singa kutu naza namona mwa espoir moke na singa oyo ntango mosusu yango moto kobikisa ngai abosani ete ye abondelaki mpe abelelaki nzambe mongongo ezali koloba na ye ezali ya nzambe otali makila mpe tutu ya kolo Yesu Kristo ntango kokomaka alobi na biso likambo etuti kondima na biso te totelemi mongongo alobi lisusu kata singa ozali kokanga yo wana koya na mabele mwana soko olingi kobika mwana oyo atali esika aza kolinga kokoya molili alobi en tout cas nga namoni espoir na ngai ya suki ezali singa oyo soko na kati yango na kweye nga na kopeli kokufa mwana mikangi na singa bandeko na nga likambo ya pasi ezalaki nini lobi na ntongo bandeko baluki esika nyonso mwana oyo azalaki bamoni ye te baye kokuta ye na ntongo akufi akomi gele esika oyo alingai kokita mpo akoya na mabele etikalaki kaka 30 cm ya pamba otani soki akataki kaka singa na akoyi na mabele alingai kokufa te ntango mosusu alingai kotambola aluki esika nini akobomba na pote malili eboma ye te ntango mosusu alingai kopelisa moto to asala likambo moko mpo mongongo alingai koloba leka likambo akoya kosala mpo te ebikisa bomoi na ye otali singa ntango makila mpe nzoto ya kolo Yesu Kristo eza koloba na biso ete kata singa bino bosimbi longwa na esika oyo ozali soko likambo wana esepelisi yo te yo osakroche nga na kolobisa ye te nga na ye tokoyokana te nga na ye tokozala kaka boye pamba te asalaki nga likambo boye ngai mpe na kozongisa kaka boye o baninga mwana oyo na mawa nyonso bayaki kokuta ye na ntongo ageli akufi nzoka lobiko na ye etikalaki kaka moke papa Simon alobi na biso na inani asalaki na biso na Europe oyebi te soko ape alobaki na biso likambo wana mokolo nzambe akoloba na yo likambo oyo akobikisa bokondima na yo oyebi yango te tozalaka attentif na likambo na nzambe baninga lelo ezali mokolo monene tozali kosepela mpona mbotama ya nzoto mpe makila ya kolo Yesu Kristo ebongi na biso malamu to observe malamu soko tokolia mpe tokomela makila ya kolo Yesu Kristo te soko tokozaka na ngondima na makila ya nzoto mpe makila ya kolo Yesu Kristo te kobika na biso kozala ya pasi ntango yango toza koteyana ndenge tolobi tozela lobi te tozela mokolo kuna te tozela mokolo kuna ekoya te tokongwana lelo kaka lelo pamba te balobi na biso kati na mokanda na nzambe toyela ntango pamba te mikolo ezali mabe otali
mwana oyo akufaki liwa moko ya somo ya tina te soko azalaki na boyebi akoki kokata singa mpe ndenge kobikisa ye. Menga ya mengelongi mono kizodiwa kele mokwi kila kwabe ngasingena mona naye isunguluzi emwe kundi emeye kundi twenda kweto kuzulu kwa Yesu kubama kwabu wenda kweto kuzulu mena ya menge longi mono kizodiwa kele mokwi kila kwa ngasigena mona naye isubuluzi emwe kundi tango ya moya kobongola ndeko tango ya moya kopusa na epai ya Nzambe tango yango tozala kopesa na mayele baninga kubama kwaku twenda kweto kuzulu tosuksi kuna komona tata ya mwana mpe molio mosantu totelema tokondela tata ya biso ozali likolo komona oyo ezala mosantu po elingi esalama na se ndenge yango kosalamaka na likolo pesa biso lelo bilele na biso ya mokolo na mokolo limbisa mabe na biso ndenge biso tokolimbisaka bango keisa biso na komekama te kasi bikisa biso na mabe po ete epai na oyo ezali nkembo lobiko na lobiko na komona tata ya mwana mpe molio mosantu amen. Si loulou toi si loi si loulou soit si loulou toi si a d si loulou toi si loi si loulou soit et qui n'a qu'à la kwamba kubama kuna kemba tata si bekote soit di bundu dia fumu si di kembe soit si loulou toi si loi si loulou soit qui est ce qui n'a qu'à la kwamba kubama kuna kemba tata si bekote soit di bundu dia fumu si di kembe soit kingi kungamyena ko kwena Yesu kune zulu kwena kundi akwenya yani Manuele kune zulu kwena kese kingi kungamyena ko kwena Yesu kune zulu kwena kundi akwenya yani Manuele.